Voilà, naoya la famille, naoya, ocomprendre, naoya na nga, naoya kala mingi te. Tosolola triste réalité, ndenge baninga baosala biso mabe, ndenge babwakeli moninga maladi ya mpese, babwakeli ndeko maladi ya mpese deux fois, maladi ya mpese babwakeli ye deux fois mpona mobali na ye moko kaka. Congolais olingaka mibali mingi, eh? Olingaka mibali mingi, eh? I bana basi balela bana mibali i. Donc mpona mobali okoki kozwa mpe pene eloko moko ya mabe obwakeli moninga wana. Nini baposa nzoto moto esalaka biso to tolingana mpe na bolingo ya solo? Mobali aza ya yo te, aza mobali ya bato. Mais yo lokola olingi mobali wana, ose permettre okende kobwakela moninga maladi ya mpese. Ah yaya, soki omoni moninga oyo azobwakela maladi ya mpese, à la base aza moto ya motema malamu te, azanga mawa. Mpo nayoki maladi ya mpese wana babi enyokolaka makasi, esalaka bato mabe makasi. To so omoni moto abwakeli yo maladi, seke alingi yo te. Endeko mwasi oyo yo si obwakela moto maladi inconsciemment, il est temps pour toi de te repentir. Soki osalaki yango, c'était inconsciemment ou consciemment même, oyebaki te. Mais lelo nazosenga na bandeko, osenga osala repentance. Kobwakela moninga maladi eza koboma moto déjà, eza koboma moto. Quel que soit moto atikalaki na niongo na yo, azokoka kofuta mbongo te, kobwakele makambo te, maladi te. Nzambe azoloba na liloba na ye: "Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira." E tofundaka mingi mpa Nzambe: "À moi la vengeance, à moi la rétribution." Tosala vengeance na biso moko te. Okolobela moninga eloko moko boye ke nasepeli te boyeboye wana, mais okoma tike lokola aza na niongo na yo, azofuta te, yo oke kobwakele maladi, oke kobwakele soki mbasu, oke kobwakele maladi ya mpese o apola na se mpo na mobali. Oza bato ya mibali e, bolingaka mibali makasi ya. Oui, Mifi Bitu Jafar, ma soeur à moi, exactly. Il faut kokeba na bato baza pembeni na biso. Moto mosusu mpo na élévation na yo aokoka yango te, alingi asaloka mabe. Omona mpe boye mabe wana ekomeli yo. Mais la parole de Dieu nous dit, Nzambe ata basali yo mabe, Nzambe akozala wana mpo alamusa yo, atelema wana, abundela yo, quel que soit basali yo mabe. Mais tozalaka toujours na vie ya prière. Kolingaka kozalaka na baniongo ya bato te. Baniongo ekangaka vie ya motu. Motu mosusu azwi accès asala mabe mpo ozalaki na niongo na ye. Soki bazodefisa eloko, oyebi ke okofuta, opesi. Soki oyebi ke okokofuta te, yaya, kosala te mpo bato bamona yo. Baniongo eza prison, niongo eza prison, niongo eza prison. Ndeko na ngai, niongo eza eloko moko mabe, niongo eza prison. O oh, basystème oyo bandeko misusu bakoma kosala, o oh, azodefisa bapondu, ozwi, ofuta mbongo malembe malembe, biloko olia, yo koma ozwa, obanda ofuta malembe malembe mpo ani eloko olia. Ah, mwinda lumière, mwinda lumière, mwinda lumière, mwinda lumière e nazongi lumière esala mo ebimi mo ekatani. Ndeko, kozwaka biloko ya niongo te, kodefaka te. Kodefa eza prison, kodefa ya mabe, kodefa eza mabe, eza prison, eza prison makasi. Ntango yo ozodefa, oyebi te moto wana avandi, akangi yo na prison nini. Oyebi mpe ke okofuta mbongo mokamwe mikolo wana okomi bajour wana okofuta mbongo te, okoma okima ye, okoma okima telefone, omonaki okomi sikoyo kopécher, sikoyo okomi sikoyo kosala masumu, sikoyo okoma okima ye. Omona ndenge oyebisa ye te, mais okanaki mpenza ofuta ye niongo, olobaki mpenza ke te na ofuta niongo, ofuta mpe niongo bien. Mais il est temps pour toi d'arrêter kodefa so biloko te. Biloko eza kodefa, eza prison, niongo eza prison, eza eloko mabe. Bana Nzambe badefa te. Salaka eloko ekoki na yo. Soki omoni ke oke na shop, na magasin, oke osomba eloko, ozangi 10 euro, ozangi 5 euro, otuni motu wana, olobi: "Est ce que je peux?" Abino: "Oui, tu peux." Opesi ye mbongo oyo okopesa. Mais soki alobi: "Keye nango, keye nango, oyo ozongiselanga," aloba te: "Nga aviva na niongo te." Bato ebele bakondane bango kaka likolo ya niongo. Bato ebele bakoti na baprison oyo bayebi motu na makote likolo ya niongo. Niongo moko boye boswana, moningo bina opesa ye te: "Yaya, nakofute niongo wana te." Eza erreur. Futa ye niongo na ye, futa ye mbongo na ye. Eza prison monene oyo ovandi. Tosengaka na Nzambe asala biso grâce, Nzambe alobela biso baniongo ya banani oyo toza nango. Baniongo mosusu ekanga biso. Eloko moko yo olukaka osala, oluka yango, okoka ozwa yango te, nzoka niongo moto moko alobela yo maloba likolo na yango. Kozala na niongo ya bato te, yaya. Bernice Masamuna, niongo eza eloko mabe. Niongo eza prison vraiment, la famille. Kolinga kozala na niongo ya bato te. Moto mosusu akokitisa yo kaka mpo na niongo. Moto mosusu akokitisa yo kaka mpo oza na niongo na ye. Kopermettre moto akitisa valeur na yo mpo na niongo te, la famille. Non. Kolinga yango te. Et puis ya na bato misusu, ngai naloba yango ya kaka barelation. Ngai lelo naoyela bino ti naoya. Omoni bato misusu, amona yo, ayebi ndenge ozalaka, ayebi ke ozalaka bien, ayebi ke odébrouillaka no bien, ayebi ke couple na yo, ayebi ke vie na yo odébrouillaka bien, mais asali to akóma pembeni na yo. Ntango yo okomisi ye pembeni na yo, okomi mpe kozwa mpe mwa ba 20 euro, ba 30 euro, boke mpe place mo boye, mbongo ezangi, ya bakisi, azwi accès mbala moko ya oloba n'importe quoi likolo na yo. Azwi mpe mbongo moko, boza na situation moko difficile, mbongo moko bozalaki nango osaleli to ozwa mbongo moko boye bamikolo ekoya, mais ye ase permettre alobaki te: oza na mposa mbongo, olingi otinda na Kongo, oza na mbongo te, zwa mbongo oyo, zwa. Opesi ye mbongo: ah, merci, sala, sunga bamama wana, bamama na biso, sunga bandeko, opesanga nsima. Nzoka prise akanga oyo yango wana, akanga wana prise wana ke nadefisaki ye mbongo te, ke azalaka na niongo na nga. Kolingaka biloko wana te, kokitaka te, tikalaka na valeur na yo, tikalaka place na yo, na dignité na yo. Le goût de ça, le goût de ça, la dignité, la personnalité, on a besoin de ça. Tika mpe basystème. So oza na problème na moninga, kolobaka lobaka, kogangaganga, kosalaka sala boye, non, c'est pas ça. Faut tokola na esprit, faut tokóma bagrande dame. Quand on s'appelle, quand on se dit des grandes dames, c'est pas seulement l'habillement. Les grandes dames eza bato baréfléchissaka lokola mikolo, baréfléchissaka lokola bana Nzambe, bao bazala na motema kimia, bao bazala na l'esprit na nani oyo, na bafruit de l'esprit, oyo bazalaka na kimia, personnalité, omona valeur. Efi oyo barespectaki makasi, barespectaka ye parce que elle se fait respecter, alingaka barespecte mpo ye moko aza fille ya valeur. Aloba alobaka te, atongaka atongaka bato te, aloba alobaka makambo ya bato te, batunisaka ye makambo te, batelemisaka ye te batune makambo. Yango wana valeur. Yango wana yo oza na mposa valeur ya nini? Okozala olati kitoko, okozala oza soki ndenge nini, mais so batunisaka tunisaka makambo, soki batelemisaka telemisaka batuna makambo, valeur eza te. Mama, valeur eza te. Mwasi ya valeur aza mwasi oyo amipesaka valeur ye moko, ase respectaka, azalaka na baniongo ya bato te, atongaka bato te. Place bato wana balobaka lobaka baza, akozala na ye wana te. Yango wana nde valeur. Bibishe Moba.